C'est bon. Et Tchanzem.
Alléluia. Notre ère est là. Tango biso to pusana koluka nzambe. Nzambo za malamu, nzambo za esengo. Nzambo yo apesi biso mokolo malamu. Encore ya du soleil na malili to sambelaki na mbula to tikaki te. Moyeye tozali ko contempler le bon temps et l'omona nzambe na biso. Alléluia. Yahweh, merci pour tes amalamu, merci pour un moment où merveilleux. Nzambe na bomo yo pesi biso. Ya pote tu ba ko pusa na liboso na yo. Tozala nzambe mosusu te. Koloro yo biso to koki kotombola. Tozala nzambe mosusu te. Yahweh oyo biso to koki ko élever. Talatina Yahweh toye epai na yo mokonzi malamu. Toye epai na yo nzambe oyo vandi bisika bileki nyonso. Mokonzi malamu na nguya na nkembo. Elike ya basantu ya baenyonso Yahweh oyo balobaka yo zali mokonzi na bango. Alléluia. Merci Jésus. Yahweh nzambe nini? Nzambe nini? Oya tokoki kotonga elikia. Toyepai na yo mokonzi malamu na nguya na nkembo. Yahweh pote toyebi rendez-vous na biso na yo kolo. Ezalaka nde mokolo lelo. Alléluia. Alléluia. Merci Jésus. Merci na bino oyo lelo elongo tolukaka elongi na nzambe. Mokola lelo elongo topusana kepai na ye. Nzambe oyo abongwani te. Nzambe akozalaka pako kontina kozala libela na libela. Mokonzi ya basantu ya baenyonso oyo babengaka ye mokonzi yazalaka nzambe na bango. Alléluia. Yahweh nzambe mosusu aza te oyo akokai na yo. Alléluia. Nzambe aza malamu, nzambe na nkembo mosuni malamu. Alléluia. Nzambe na pesa yo nini, nzambe na pesa yo nini. Nzambe na pesa yo nini. Oh nzambe na pesa yo nini. Oh nzambe na pesa yo. Nzambe na pesa yo nini. Nzambe na pesa yo nini. Oh nzambe na pesa yo. Elonga malamu na pesa yo nini. Nzambe na pesa yo nini.
Oh Nzambe nanga, Nzambe nanga, napesa yo longa na kembo, napesa yo nini. Nzambe nanga, napesa yo nini. Oh Nzambe nanga, Nzambe nanga, napesa yo elonga malamu, napesa yo nini. Nzambe nanga, napesa yo nini. Oh Nzambe nanga, ozali malamu yawe, napesa yo nini. Nzambe nanga, napesa yo nini. Oh Nzambe nanga, Nzambe nanga, ozali malamu yawe, napesa yo nini. Nzambe nanga, napesa yo nini. Oh yawe, napesa yo nini. Nzambe nanga, napesa yo elonga na kembo, napesa yo nini. Pesa yo nini, yawe napesa yo nini. Nzambe nanga, ozali Nzambe, napesa yo nini. Pesa yo nini, yawe napesa yo nini. Nzambe nanga, ozali elonga malamu, napesa yo nini. Pesa yo nini, yawe napesa yo nini. Nzambe nanga, pesa yo nini. Oui, tozali kopusa liboso ya Nzambe wana kozala reconnaissant na oyo azali kosala na bomoi na biso, na oyo azali kosala na bomoi na yo. Tozali kozala reconnaissant liboso ya Nzambe, Nzambe ya bomonaka te bokonzi na moya na nkembo ya bolamu ya bomoi na biso. Nzambe oyo esika totombolaka miso na biso na mboka. Nzambe oyo esika toloba koza malamu. Momo sika ozali ndeko na ngai, ozali koloba merci epai ya Nzambe wana. Ozali koloba merci liboso na oyo abomonaka te. Ozali koloba merci na oyo azali kobatela biso mokolo na mokolo. Ozali koloba merci na oyo azali kopesa biso souffle de vie. Nzambe oyo ayeba kopouvoir mpona bomoi na biso, azali Nzambe. Nzambe ayeba kopouvoir kati na vie na biso, aza Nzambe. Tozali koloba merci liboso na ye po ete oyo akokai na ye aza te, po oyo asalaka malamu lokola ye aza te. Alleluya. Place ozali kozala reconnaissant na Nzambe oyo abatelaki yo na ntango ya malili, Nzambe oyo abatelaki yo na ntango ya mbula, Nzambe oyo atali somo oyo ezali kobima ningi ose réjouir. Alleluya. Tozali kozala reconnaissant liboso ya Nzambe wana. Alleluya. Yawe napesa yo nini, yawe napesa yo nini. Elonga malamu yawe napesa nini. Nzambe oyo kobongolaka te, yawe napesa nini. Nzambe osalaka miracle au-delà ya pensée na biso, yawe napesa nini. Nzambe oyo batelaka biso, yawe napesa nini. Elonga ya motema, yawe napesa nini. Nzambe oyo kotikaka biso te, yawe napesa nini. Elonga malamu, yawe napesa nini. Alleluya. Yo oyo kobatelaka bomoi na biso, yawe napesa nini. Nzambe oyo salaka miracle, yawe na bomoi na biso, yawe misu bazali koluka ba miracle ndenge na ndenge. Yawe na jambe delo kopesaka ngai grâce jour après jour. Yawe yeba komona loboko na nguya, jour après jour nayeba komona grandeur na yo, jour après jour yaneba kovivre gloire na yo l'Éternel Dieu kati na bomoi na ngai nkolo. Oyo akokai na yo nani? Nzambe oyo bomonaka te, oyo akokai na nani? Bokonzi malamu na biso, oyo akokai na yo nani? Elonga ya baye nyonso l'Éternel Dieu, oyo batiaka elinga na bango epai na yo. Yawe napesa yo nini.
elonga malamu, elonga na nkembo, Nzambe elonga bomoi na biso, Nzambe elonga biso na kufa, Nzambe oyaki kaka mpona kobikisa biso na masumu te, kasi Yawe oyaki mpo tozwa mikumba na biso nyonso, Yawe kende na yango, mikumba na biso nyonso, Yawe mpo topesa biso repo, o Yawe mokili ekopesaka te, ozali Nzambe Yawe, oza Nzambe Yawe napesa nini, elonga malamu ya bomoi na ngai, napesa yo nini, Nzambe ya esengo, napesa yo nini, Nzambe oyo tombolaka, Yawe napesa nini, Nzambe oyo ozalaka mokonzi na biso, Yawe napesa yo nini, nani oyo akokani na yo nkolo na bomoi, nani oyo akokani na yo, Yawe oza Nzambe oyo yaki Yawe olongolaki biso Yawe sika biso tozalaki. Haleluya. Oza Nzambe Yawe, Yawe na ngai, Nzambe na tombolaka, Nzambe olongola ngai sika nazalaka ya pasi, Nzambe Yawe na rekonetaka nalaka moto na masumu, Yawe yo ndo okangolaki ngai Yawe. Haleluya. Nazalaki na pasi ya masumu, nasengaki epai na Yesu, Yawe oyokaki kosenga nanga, mpe olongolinga na masomo, tikanga nakumisa ye, mpona maso asalelinga, ye alakisi bolingo na ye epai nanga. Aza Nzambe ndeko na ngai, nazalaki na pasi ya masumu, nasengaki epai na Yesu. Nenga kosenga so epai na nani? Nzambe ayebaki ntango nazotambola na masumu, Nzambe ayebaki ntango nazali kotambola na molili, Nzambe oyo ayebaki vi na ngai esika ekangamaki, Nzambe ayaki azwaki ngai esika oyo mokili ekokaki kotungisa bomoi na ngai. Nga nazalaki na pasi ya masumu, nasengaki epai na Yesu, Yawe oyokaki kosenga nanga, mpe olongolinga na masomo, tikanga nakumisa yo, mpona maso osalelanga, yo olakisa bolingo na yo pai nanga. Ndeko na ngai, ayaki kaka kolongola yo nanga na masumu te, kasi ayaki kopesa vi na biso sens, ayaki kopesa biso valeur, ayaki kozwa yo na ngai, atombola vi na biso, achangea vi na biso, achangea vi na yo, esika oyo ozalaki ekomba apesa yo bana, esika oyo ozangaki valeur apesa yo valeur, esika oyo vandaki na se alongola yo na se, amatisa yo esika bato bakokaki komatisa yo te. Azali Nzambe, aza Nzambe. Esika oyo ozalaki kolela alongola yo na kolela, apesa yo esengo. Esika oyo ozalaki kozanga lipa ya kolia, akoma kopesa yo lipa. Aza Nzambe oyo abongi na nkembo, abongi na masanjoli. Haleluya. Teletina esika ozala rekonesa na Nzambe wana, alongola yo kaka na masumu te, kasi apesa yo kimia, alimbisa yo kaka na masumu te, kasi akoma kokipe vi na yo. Aza Nzambe, aza Nzambe, aza malamu. Esika oyo bato bazali korejete yo, korejete ngai, a transforma vi na biso ye le vrai potier. Alléluia. Aza Nzambe, aza malamu. Aza Nzambe, aza esengo pwani totonda ete yo na ngai. Tonda Nzambe wana.
nanga Ona bolingo na yo Soko langa na makila Oyo sosela kika Nana tulio nako Nilo kolo nanga Ona bolingo na yo Soko langa na makila Oyo sopela kinga Ozanzambe Yawe na mona ka Nzambe Onga na koki kofuka melate Na mona ka Nzambe mosusu te Yawe oya kokani na yo Yo salaka makambo Yawe o bata mokili bakoki kosala te Yawe yo lobaka Esika o Yawe batu bakoki koloba te Nzambe oyo bongo na kate Bokonzi malamu ya bongo ina biso Esengo na nkembo na mbuya Oyo vandi bisika bileki nyonso Yawe soki na kumbisi yote nga Jabedel Na kukumbisa lisusu nani Yawe soki na eleve yote Na koleve su Nzambe nini Mokonzi ya motema na ngai Yawe zalaka nde yo Talatina Yawe Natika nyonso ya mokili Nabosana nyonso bisenga mokili Yawe na sepela kopusa lepai na yo Yawe tangu pasi evandaka kati na motema na ngai Tangu pasi evandaka na motema baninga mi na ngai Yawe yo nde mutu ozalaka repo na biso Esika Yawe toyaka kovanda Esika o Yawe toyaka kogumbama Esika ya toyaka kovandisa mitu lokola ba bebe Yawe yondo zwaka soin na biso Yondo zwaka soin ya bomo na biso Yondo kozalaka malamu na biso Yondo kozalaka esengo ya mitema na biso Yawe nani o Yawe tokoki kotombola lokola yo Nani o Yawe tokoki koeleve Yawe lokola yo Nzambe nini Yawe biso tokoki kobetela maboko Yawe lokola yo Mosungi nini nkolo oyo biso tokoki kobenga na existence Nzambe nini Yawe biso tokoki kozala na ye reconnaissant jour et nuit Soki yote Nzambe ya Abraham Nzambe ya Moïse Nzambe ya David Nzambe osalaki epai ya Salomon Nzambe ya Yesu Masia oyo tournaki vers nous les païens oyo Yawe bakoko na biso bayebaka yo na solo te oyaka yo ose revelaka Nzambe ozalaka malamu Nzambe oyo bengamaka Nzambe ya mpungu Nzambe ya ngolo Haleluya na minoka bakoko na biso oyaki kose revele epai ya mwana yo Yesu Masia ke ozali Nzambe ozali oyo salaka ozali oyo lobaka ozali oyo bimisaka biso Yawe na impasse esika oyo Yawe mokili l'Éternel elingaki kobomba biso kosakana biso kozwa biso ya lokola baproie lokola Alléluia lokola bambeka Yawe ya diable nzoka yo ozalaki Nzambe pene na biso Yawe omonaki tango puissance ya diable etilisaka vi na biso Yawe yo monaki yo yaki mpona kobimisa biso yo yaki mpona kokamba biso yo yaki mpona kopesa biso vi ya sika vi oyo Yawe mokili ekoki kopesa te Yawe yo yaki kopesa biso Yawe nakokaniso na nani nakokaniso na nani Nzambe nini oma Jean Bedel nakoki kogumbamela butu na moi Yawe tala tina nabangaka bato ya mokili te Yawe nalengaka liboso na bango te na se fixaka epai na yo
pote na yebi oya ko bunda ka liboso na ngai oya ko pouvoir ka na vie na ngai ezali nde yo le tout puissant, le Dieu de toutes grâces, l'incomparable Dieu, le Dieu qui ne change pas, l'amour de ceux qui manquent l'amour, le père des orphelins, alléluia, le mari des veuves. C'est toi qui viens, qui prends soin de l'éternel Dieu, même des pauvres. C'est toi l'éternel Dieu qui fait asseoir un enfant de pauvres, Seigneur, au milieu des riches. C'est toi, Seigneur, qui nous a donné l'éternel Dieu, l'épée de la victoire. C'est toi, Seigneur, qui combat pour nous. Tu nous as donné une vie, la vie de combat, de combattre. C'est toi qui nous as revêtis, Seigneur, avec toutes ces armes spirituelles pour que, Seigneur, nous puissions combattre, Seigneur, avec toutes ces armes. Tu es notre Dieu. Tu es le Tout-Puissant. Tu es le Dieu des dieux. Tu es le Dieu des dieux. Tu es le Dieu des dieux. Tu es la grâce de l'éternel Dieu de ceux qui se confient à toi. Tu es le maître de tout l'univers. Alléluia. Merci Jésus. Merci le Tout-Puissant. Merci par ton amour infini. Que Seigneur, que tu étais venu, Seigneur. Alléluia, pour nous sauver. Alléluia. Qui a une péché nini? Zambo zalaka malamu. Alléluia. Namikabi epai na yo namibonzi lokola mbeka pona libela nakoma wayo. Alléluia. Yawe epai nana kokende. Yawe soki yo oyo ozalaki mosantu, yawe ozali koloba omipesaki mpo na ngai po ete ngai nakoma oyo ngai naza lelo, po ete Jean Bedele akoma oyo aza lelo. Yawe mpo na nini te ngai Jean Bedele namipesa? Yawe na ye epai na yo. Alléluia. Oza Nzambe. Alléluia. Nakumbisaka yo. Namikabi epai na yo namiboti lokola mbeka pona libela nakoma wayo. Namikabi epai na yo namiboti lokola mbeka pona libela nakoma wayo. Epo ozali yemba na ngai namikabi. Namikabi epai na yo namiboti lokola mbeka pona libela nakoma wayo. Encore une fois, yemba omikabi toke. Namikabi epai na yo namiboti lokola mbeka pona libela nakoma wayo. Ndeko na ngai tomipesa epai na ye. Nzambe aza malamu. Tala tina ye na ekuluza afingamaki abetamaki. Tala tina bato bafingaka yo. Tala tina bato bamankaka yo. Tala tina bato bafingaka biso. Tala tina bato bamankaka biso. Po ete ye alobaki nga nzete mobesu na nyokwami na fingami bongo bino nzete akokauka. Mpo na nini? Mpo na nini te? Tala tina bato bazoko meprize biso.
Talatina batu bakoki koloba mabe na biso. Talatina batu bakoki kosilikila biso. Talatina batu bakoki komanke biso. Pona nini? Poto mipesa epai na oyo. Hallelujah. Andimaki komela mabe na biso. Oyo azwa kanda na biso akende na yango. Oyo alongola biso kofinga akende na yango. Hallelujah. Poete oyo akufaki mpona biso alongola biso esprit ya kanda. Apesa biso motema oyo ebengami sanduku. Oyo ye moko ayaka sokolaka. Oyo ye moko ayaka andetoyaka. Même soki passe evandi na motema ya Nzambe. Alléluia. Yemba elongo na ngai na mikabi. Pomba te opusanaka epai na ye. Po ye nde azali oyo ayaki akufaki mpona biso. Po ete ayaki azwaki oyo ya biso. Alobi to imite ye. Même apôtre Paul alobi to imite ye. Ndeko na ngai, imiter les hommes humbles. Christ est là. Apôtre Paul aussi, l'homme qui était comme nous. Il se portait. Il se humiliait. Voilà pourquoi il avait le courage de dire que imitez, soyez mon imitateur, Timothée. Comme moi je suis imitateur de Christ, moi aussi, j'ai l'orgueil de vous dire que imitez-moi. Alléluia. L'homme de cœur que je suis. L'homme qui encaisse. L'homme qui avale. L'homme qui sait que Christ viendra. Que Deus vai vir para limpar a minha coração. Mesmo se eu posso sofrer, Deus virá para me dar a paz. Même si je suis blessé, même si je peux faire couler les âmes, je sais qu'il y a quelqu'un qui me voit, qui me connaît, qui sonde mon cœur. Il viendra pour laver mon cœur, pour me remplir. Il est Dieu. Alléluia. Il est l'éternel Dieu. Il est la grâce. Il est digne, Seigneur, notre Dieu. Voilà pourquoi j'ai la fierté de chanter cette chanson, Namikabi. Parce qu'en lui, que j'abandonne tous mes fardeaux. Même si mon cœur est rempli de chagrin, même si au-delà de moi, il y a des larmes qui coulent, que l'homme ne peut pas voir, mais mon Dieu voit. Il vient toujours pour nettoyer. Voilà pourquoi continuer à chanter avec mon ami Kabi. Il est digne celui qui t'a appelé. Il est digne celui qui t'a consacré à son service. Il est digne notre Dieu. Alléluia. Alléluia. Il est digne. Chante avec moi. Namikabi epai na yo namiboti lokola mbeka pona libela nakoma wa yo. Oh Jésus. Namikabi epai na yo namiboti lokola mbeka pona libela nakoma wa yo. Motema penzoto na bondeli yo mokonzi. Yawe napusa na kepa na yo. Nazala Nzambe mosusu te. Yawe soki bakochola nga, soki bakofinga ngai, soki bakobetaka ngai, ya pote nazala na yo.
Pe na kolemba te. Na continuer kosalela yo. Alléluia. Ya motema na nande yango ne bonzake pai na yo. Ya motema bana na Nzambe batika mitema epai na yo. Epai ozali ndeko na ngai. Ye bakotika motema na epai na Nzambe. Oyo humblement ayaka na vie na biso mpona kosala makambo oyo bato bakoki kosala te. Ye asalaka yango. Aza Nzambe. Aza Nzambe. Alléluia. Motema penzoto na bondeli yo mokonzi na elikia pekina esengo ekundi esengo nazuwa bomoi nanga likolo ya libanga ya talo nanyaya epai na yo azonga lolenge moko namona nano te na elikia pekina motema etondi nesengo nazuwa bomoi nanga likolo ya libanga ya talo nanyaya epai na yo azonga lolenge moko jibe ya mona nano te. Alléluia. Na elikia pekina motema etondi nesengo nazuwa bomoi nanga likolo ya libanga ya talo nanyaya epai na yo azonga lolenge moko namona nano te. Yahweh nani? David a dit, je vis, j'ai vécu et j'ai vieilli. Je n'ai jamais vu un juste abandonné. Je n'ai jamais vu. Si les hommes ne nous voient pas juste, mais c'est toi qui vois l'intérieur de nous. Seigneur, tu nous connais plus que nous-mêmes. Alléluia. Naelikia pekimia motema etondi nesengo nazuwa bomoi nanga likolo ya libanga ya talo nanyaya epai na yo azonga lolenge moko namona nano te. Yemba na ngai David alobia nabotama nakola alobi nakomi meme obange abina namona te abandona injuste mutaza juste pa na yo na namona te. Alléluia. David a dit je n'ai jamais vu injuste abandonné même sa postérité en mendiant. Oh Seigneur, toi tu connais, tu avais connu la vie de mes parents. Seigneur, tu avais connu la vie de mes arrière-parents. Seigneur, aujourd'hui tu connais ma vie. Ainsi Seigneur, la postérité qui va nous suivre. Seigneur, je n'ai jamais vu un juste abandonné. Aux Nzambe Yahweh, souviens-toi l'Éternel Dieu de nous. Souviens-toi
de tous tes bienfaits. Quel que soit, Seigneur, si le monde ne va pas nous reconnaître, mais toi tu es Dieu. Si le monde, Seigneur, ne va pas reconnaître, mais toi, Seigneur, tu n'oublieras jamais. Alléluia. Motema etondi nesemo nazua bomoi nanga kolo ya libanga ya talo nazua bomoi nanga likolo ya libanga ya talo nanyaya epai na yo azonga lolenge moko namona nanu te naeleki ape kimia motema etondi nesengo nazwa bomoi nanga mikolo ya libanga ya talo nanyaya epai na yo azonga lolenge moko jibe amona nanu te. Yawe namona nanu te. Yawe batela église na biso ya kobosa na bapapa na bamama te na église oyo ya bamama oyo quel que soit vie na bango Yawe quel que soit bozwi na bango ya babosa na kopesa offrande te babosa na kopesa badime te ya babosa na kate babosa na kate Yawe ko soutenir serviteur na yo Yawe batela église oyo esika oyo Yawe ba jeune gens ba jeune filles ya bazali komipesa kati na mosala Yawe batela église oyo esika oyo moko na moko Yawe ba diacre ba pasteur bazali kopesa savoir faire na bango Yawe batela église oyo quel que soit Yawe de temps à l'autre Yawe tokozalaka persécuté moko na moko ya na ba façon ebele combien Yawe otamusu ya bakomaka na po ya kolemba ya kotika mosala nzambe ya kodémissionner kasi Yawe yozali oyo ya kozali ko continuer ko fortifier Yawe nani oyake pai na yo Yawe oyo tikaki Yawe sankoloba via serviteur no Yawe oyo jamais akitaka poste na ye Yawe bate l'église na biso ya banani baza maladi na milie na biso Yawe na milie na biso banani bazali kolela Yawe na milie na biso banani bazali na posa Yawe tozali kopusa le pain no le vrai repos Yawe ozali koloba ton joug est léger pour apporter l'éternel Dieu Yawe ozanzambe Yawe ozanzambe oyo kobomba kabiso Yawe quelle que soit ma persécution tu es là quelle que soit les persécutions tu es là notre Dieu pour nous soutenir pour nous donner ta main puissante pour nous protéger pour protéger nos enfants Seigneur ces enfants Seigneur Yawe o bazali ko banda be examen Yawe ozanzambe o bombi biso pendant temps oyo nyonso tozali ko vivre coronavirus Yawe soki Israël lelo zali ko loba victoire Yawe biso pe na église ayeba to ko loba victoire Yawe biso pe to ko loba victoire po tozali oyo yokaka libondeli Yawe osalaka otikaka bana na yo te Yawe orépondaka quelle que soit la menace de tempête tu es là il te sera toujours là l'éternel Dieu
Et nous ne cesserons jamais, Seigneur, d'élever ta grandeur, de glorifier ton nom, de dire que notre Dieu est merveilleux. Tu es merveilleux. Alléluia. Ozanzambe. Sembola loboko Yahweh. Sembola loboko. Yahweh na bomo ina biso. Yahweh continue ko sembola loboko. Esika ya bana na Nzambe nyonso Yahweh. Ya église oyo. Ya église yeba. Oya bazali ko luka bazali ko lele pai na yo. Sembola loboko. Ozanzambe. Papa, sembola loboko. Papa, sembola loboko. Papa, sembola loboko. Hallelujah. Nzamboyo. Nakumbisa nani? Na tempête ozali Yahweh. Hallelujah. Na bitumba ya ozali. Yahweh na banga te. Yahweh. Depuis 2009 na lobaka 2019. De programme dans l'église otokola pongi lokola ba bébé. Ba famille na biso kola ba pongi lokola ba bébé. Yahweh tolobaki pote toyebi yonde obombaka koleka ba nyonso ba bombaka. Place ozali lobi amen. Obeteli Nzambe no maboko oya batelaka yo. Oya simbaka yo. Sembola loboko. Papa, sembola loboko. Yahweh sembola loboko. Jibe monake monayo. Yahweh sembola loboko. Aina monake monayo. Masia papa, Yahweh sembola, Nambelanga, Yahweh, nazalaka nesengo ya kovivre, ya koloba nazali mwana na Nzambe, po ezali na oyo azwaka soin ya vi na ngai, oyo alobaki soki bandeke balonaka te bazali kolia, akombie plus fort. Ye oyo avandi na likolo azwaka soin na biso. Alléluia. Sembola loboko papa. Yahweh sembola loboko. Papa. Sembola loboko. Yahweh sembola loboko. Aina monake monayo. Yahweh sembola loboko. Aina monake monayo. Yahweh namonaka loboko no chaque jour na bomoi na ngai. Yahweh l'église oyeba tomonaka loboko na yo chaque jour. Yahweh chaque jour tomonaka loboko na yo. Tala tina kolo tolembaka kuadore yo te. Tala tina Yahweh tolemba kokumbisa yo te. Tala tina Yahweh tolemba koeleve monene na yo te. Tala tina Yahweh toloba kozali Nzambe. Tala tina Yahweh tobetelaka yo maboko. Tala tina Yahweh toadoraka yo biso na bana na biso. Tolembaka kotombola yo te. Totikaka yo te. Pote toyebi ozali malamu.
po ete toyebi ozali esengo, po ete toyebi ozali oyo kozalaka po kokontinue kozala libela na libela. Nzambe oyo vandi likolo na nyonso, Nzambe oyo jambelela tombolaka, Nzambe oyo jibe alemba koloba te koza malamu, Nzambe oyo eglize ayeba, Nzambe oyo miso na yo ekitaka mpona komona biso, Nzambe osalaka bikamwa oyo osalaka bikamwa bato basalaka te. Tongwama na yo Yawe, zala eleve na bomoi na ngai. Yawe batela weekend na biso, batela bajour na biso etikali. Yawe weekend na biso ya kilte totiki na maboko na yo. Yawe weekend na biso totiki na maboko na yo. Oyo Yawe samedi dimanche tokozonga awa, l'Éternel de pona tina kombo na yo. Yawe tikete molimo na yo yango ezalaka na biso. Yawe pesa makasi na ba oyo bazani makasi. Yawe pesa kondima na ba oyo kondime kiti. Yawe totelema elongo. Yawe déconfinement. Yawe église ezala déconfiné. Alléluia. Yawe oza malamu. Yawe oza esengo. Yawe oza elikia. Yawe biso tokotombola yo. Yawe biso tokoeleve yo. Mokonzi na mbuya, mokonzi na nkembo, mojalisi ya baye nyonso Yawe oyo balobaka yo zali Nzambe na bango. Yawe pesa guérison na ba oyo ya biso nyonso ya bazali na motungisami na baningami na biso. Yawe nazali kosambela mpona mafuta. Yawe oyo azali na motungisi na nzoto, azali na maladi ya nazali kosambela mpona Niki, nazali kosambela mpona mama Neli, nazali kosambela l'Éternel Dieu mpona ba oyo nyonso sante ya nzoto. Yawe ozali kotungisa bango. Yawe ozali Nzambe, sembola loboko no Yawe, pesa guérison. Yawe na ba oyo bavandi na bambete hôpital. Yawe na moma oyo tozali kolobeza na ba oyo pe. Yawe maladi ya Covid ekangi bango nanu na bambete hôpital. Yawe tikete yo pesa guérison. Tikete yo pesa guérison Yawe. Mama Mireille na maboko na yo. Yawe tozali kotika na maboko na yo. Nzambe oza malamu. Yawe oza Nzambe. Alléluia. Papa Ndombasi Yawe bango nyonso Yawe ona Luanda ya bazali na kumitungisi na nzoto na Ngola. O Yawe toyebi na ba o toyebi te Yawe na ba o bazali na motungisi Yawe na mboka na biso ya Congo. Yawe tozali kosambela pona mboka oyo ya Lubumbashi Yawe. Tala l'Éternel Dieu événement ya volcan l'Éternel zali ko bima nkolo Yawe. Kolo tozali kotika bango na maboko na yo. Le vrai protecteur Yawe Ezayo Nzambe. Alléluia. Oza Nzambe Yawe kumama zala eleve na tomboli yo na sanjoli yo po toza malamu Yawe. Merci Jésus. Merci Jésus. Place ozali au peuple obeteli Nzambe maboko lobi amen. Amen. Lokumu nkembo na masanjoli tozongisi epai na ye tokena na moment ya parole na biso du jour. Lelo tokotanga na livre ya Matthieu. Nebi ke lelo nakomi yango te nazwi contre-temps. Zwa livre ya Matthieu 28 à 30. Tokotanga na Matthieu 28 à 30 yo oyo ozali na mboloko ki kokoma yango na Facebook pona ba misusu. Le livre de Matthieu 11 28 à 30. Soki moto azali na lina koki kokoma yango pona kosuma bandeko mosusu. Matthieu 28, desculpa, Matthieu 11 28 à 29. Celui qui peut aider koki kokoma yango Matthieu 11 28 à 29 sur le thème Jésus, le vrai repos. Jésus qui apporte le repos
dans l'âme brisée. Chaque âme qui est brisée, tu n'oublies pas qu'il y a le Jésus. Il y a le Christ qui apporte le repos. Chaque âme, là où l'âme est brisée, tu n'oublies pas. Tu ne pleures pas seul. Tu ne cours pas seul. Tu ne cherches pas la solution seul. Il y a le Christ et Jésus qui prend soin de nous. Ezana Yesu oyo azwaka soin na biso. Nazali koloba na yo oyo ozali fatigué, ozali chargé, ozali kati na kolela lela pona ba problème pona mikumba kobosa na teke. Ezali na Yesu oyo ayaka apesaka kimia, oyo ayaki azwaki mikumba na biso, oyo azali ko réparer même mitema molimo oyo ezali ya kobeba l'âme qui est brisée. Merci beaucoup. Je vais lire rapidement. Je vais lire en deux langues, français et portugais. 11, 28 à 30. Venez à moi, vous tous ceux qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble du cœur, et vous trouverez le repos pour vos âmes. Car mon joug est doux et mon fardeau est léger. En portugais, je vais lire rapidement em português. Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Palavra do Senhor. Repos se trouve en Jésus, le vrai repos. Na mokili oyo tango tozotambola, tozali komona batu mingi na vie ebele bakoma kosala semblant. C'est dit parfois dans la vie, nous vivons avec les semblants alors que parfois nous souffrons. Parfois nous souffrir. Parfois mitema na biso eza brisé. Parfois tozana ba kilo na mutu na mitema na biso oyo peut-être ezali ko belisa, ezali ko kondisa banzoto na biso oyo biso moko tozali ko bomba. Combien de personnes na vie oyo bazali ko vivre na traumatisme, bazali traumatisé na bomoi na bango. Combien ndeko na ngai bamsu bazali ko vivre na dépression parce que vie otozali ko vivre lelo ezali vie ya dépression, vie ya dramatique, c'est-à-dire vie na biso lelo etikali sou calme te. Combien de personnes o bazali ko vivre ba situation ya ndenge wana bazali ko traverser ba misusu année après année bazali ko vivre na même calvaire, na même passe na motema. Parfois, mitema na biso ezali brisé na ba problème. Parfois tozali brisé même na ba proche na biso. Parfois tozali brisé na bato biso tolingaka. Parfois tozali ko vivre na ba pression moko oyo ezali ko mema vie na biso na désespération, c'est-à-dire tozali désespéré, voire même tozali komona ke tout va mal na bomoi na biso. Ezana ba oyo pe nzambe te muso azali kopesa makasi, bazali kosala semblant ya kolakisa ke tout va bien, mais kati na bango bazali koboma nzoto na bango, bazali ko vivre na kobombama, balingi komibimisa te, bazali kotambola na kobanga. Oui, pona nini mokili oyo ekoma mokili ya ba problème,
okopesa likambo na yo epai ya nani abomba yango, okopesa likambo na yo epai ya nani asunga yo, okoloba sekele na yo epai ya nani ayela yo solution. Talatina lelo moko na moko tokoma na vie ya cave, surtout en Europe tokoma na vie personnelle ya yo moko. Olingi te batu bayeba ba problème ozali ko traverser na yango, ozali ko bosa na ke kati na yo, ozali ko se détruire yo moko. Alors ezana mutu moko lelo alobi na yo ke viens à moi. Christ alobi venez à moi. Ayebi ke mitema na biso ezali plein de problèmes. Ayebi ke tozali ko koka kotambola te, tozali ko koka ko bouger te. Ayebi ke à un moment donné tozali ko lobake haleluya vie na biso ezali abandonné. Nani oya koki ko bimisa biso na libulu sika tozali? Nani akoki ko salisa ko pesa lisungi kati na mitema na biso? Yango nalingi kosunga yo kolobano na mokola lelo que Christ n'est pas venu seulement pour nous sauver de nos péchés, mais il est venu aussi sauver nos âmes qui étaient brisées. Ayaki kaka pona kobikisa biso pona masumu te, kasi ayaki pona kobikisa bongo ina biso oyo ezali brisé, oyo ezali détruire epai na bato. Ayaki pona kolongola biso na bowumbo sika tokangamaki. Ayaki kaka kobikisa biso na masumu te, kasi ayaki pe pona kolongola pauvreté kati na vie na biso. Alléluia. Christ ayaki pona kaka kolongola biso na enfer te, c'est-à-dire ayaki pona kobikisa biso kaka pota tokende lifelo te, kasi ayebaki ke un moment donné vie na biso ekovanda na dramatique, c'est-à-dire tokozala na vie na biso kozala ko vivre na pression. Ndeko na matango pression ezali koya na vie na yo. Ezala oya lobi viens à moi. Ezala oya lobi yaka epai na ngai, pusana epai na Christ. Soki lelo ndeko no mokaza na panza koki ko témoigner bolamu na Nzambe, ndeko na ngai yo poza capable ya ko témoigner yango. Soki zana moko pene na ya lobake na mona loboko na Nzambe, yo poza li pene pona ko mona loboko na Nzambe. Nzambe nde alingi te ovanda na doute na bongo ina yo. Ndeko na ngai zali oya salaka moto moko te abota mwana ne na vie azela kaka abokole na bo bébé, ala kise ko tambola, ala kise ko lata, akotise classe, soka zui diplôme atika ye non. Toujours mwana wana tika la mwana. Mais pointe o continue kozala mwana oyo koyi koza soutien pa ya papa na yo, il faut poussana et pas ya papa na yo. Alléluia. Ozala pene na ye. Un jour je parlais d'un enfant ici à l'église. Mwana banda ko tungisa ngai likolo anniversaire na ye. 2 mois après, il fallait ressembler pour l'anniversaire. Mais pour être anniversaire n'est nécessaire. Ce qu'on y a dit, oyo zali na yango pa ina Nzambe. Oyo yo zana yango pose pa ina Nzambe. Eza nécessaire. Lelo na Matthieu, ototi otanga Matthieu 11:28. Abomba mite. Alobi yaka epa ina ngai. Yaka yo oyo zali fatigué. Il chargé, oyo zali chargé lobi akopesa yo kimia. Ndeko nanga tuna ba oyo bazali kovanda na kimia ya Nzambe. Tuna ba oyo Nzambe alongola fatigue. Tuna ba oyo bazwa libota na sima Nzambe. Tuna ba oyo bazwa libala na sima Nzambe. Nazali kolobela ba oyo basala expérience epai na Nzambe. Tuna sangwe epai na bango bakoyebiso ke Nzambe azali. Alléluia. Tuna ba oyo bavanda na mbete hôpital, ba oyo bakoma kipene ya kokufa, oyo bazanga ka solution na ba maladie na bango, lelo bakoma ko témoigner Nzambe. Pona nini? Pote ba pusa na kipene na ye. Yo pozali mutu. Oza mutu, o changer te, ko se vanter te, ko mitombola te, ko tia elika na oza na yango te. Pona ko yebisa yo un jour nama animaki komikitisa. Alléluia. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Aponi mutute.
alobi mutu nyonso azali fatigué. Un jour Aman na humilité ya Aman ayokelaki mwana musala. Pas ya mutu azali ko vivre na humilité. Oya pousa na kepa ya Nzambe. Soki oyokela ba mikolo te ngape na za mwana. Lelo yokela nga na zolo bepai na yo. Aman amikitisaki. Humilité ya Aman ayokeli mwana musala. Ayebisi yeke maladi oyo zana yango. Soki okei epai ya nganga Nzambe. Oya sambelaka Nzambe na biso okozwa lobiko. Toyebi histoire ya Aman. Quelle que soit classe politique oyo azalaki na yango. Quel que soit bozwi oyo azalaki na yango. Quel que soit mukolo yango offrande ye amemaki. Mais Aman azalaki na souci moko. Azalaki na souci oyo ezalaki na vie na nzoto na ye. Atalaki bato ya mokili te. Atalaki ba garde corps te. Atalaki entourage ya ba ministre oyo bazalaka na bango te. Atalaki bato bazalaki na connaissance spirituelle ya mboka na bango siri te. Kasi alataki souci oyo ezalaki na bomoi na ye. Pona kolobaki ndeko na ngai, soki yo moko oza na souci ya nzoto na yo te, moto mosusu na mokili akozala yango souci aza te. Tala tina soki oza na sekele obanga koloba yango epai na bato. Tala tina soki oza na likambo na yo obanga kodevoile yango. Tala tina osedetruisaka na vie na yo, mais ezali na oyo ayokilaka yo soni te. Oza na posa loba likambo epai ya bato te. Alobi venez à moi. Alobi poussana epai na ye. Amana poussana ki poeta azalaki na souci oyo ezalaki na nzoto na ye. Quel que soit la moment moko bo esprit ya orgueil ekotaki ye. Mais de retour abandi kozonga. Yokelaka basali na Nzambe. Yokelaka mutaza kote no akoki kozala bouche de Dieu. Poeta bikisa bomo ina yo. Christ est venu pour toi qui se sens fatigué, pour toi qui se sent brisé, pour toi qui se sent épuisé. C'est-à-dire, aïe, et pas na yo, yo ozali ko se sentir fatigué. Yo ozali ko se sentir épuisé, c'est-à-dire, ozia kolembati na suka. Ayaki pona yo oyo pozali ko sentir que motema na yo eza ya kozoka. Tangu soki ma église pote motema no eza ya kozoka. Alléluia. Tangu mususu kima nzela ya Nzambe pona ni mosala ya Nzambe moka betsaka yo libaku ozali brisé. Mazalaki moto. Lelo Christ azoloba na motema na yo. Il te donnera du repos. Akopesa yo kimia oyo mokili epesaka te. Epai na yo mutu oyo zali ko vivre na kobombama na pasi na motema. Epai na yo nde Christ azali koloba. Epai na yo nde Christ azali kobenga. Nazali ko rappeler yo liloba oyo que Christ ayaki kaka pona kobikisa yo na masumu te okende na moto te. Mais alingi o vivre bonheur. Yango na moment ozali ko vivre, alingi azwa soin na yo. Il y a un moment dans la vie oyo to passa ba pasi ya ndenge na ndenge. Ba pasi oyo moto akokaki kosalisa te. Combien na vie ba pasi mosusu bato ba changeaka biso ba kombo. Alongoli kombo babotela ngai atie kombo ya passion nazali ko vivre na mokili. Pona yebiso ke mutu akoki kolongolo na pasi ya zate soki Nzambe te. Ba misusu babenga bango ba mapasi. Pona nini famille na yo ezala na pasi. Lelo na lingi olongwa na pasi wana olongwa na mampasi oya ba Kikongo. Koma makiese pusane pa ya Nzambe. Okoma makiese kom pusana pene ya Nzambe olalisa na mutu na kuse na mutu oyo abosa na gayote. Jamais un jour
kuse na yo ekokima yo, ekowanga na yo. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Il a besoin de donner le repos à nos âmes. Azali nzambe, oyo azali malamu. Azali na posa, mbula ya mapambo le banda na vi na yo. Azali na posa, mbula mapambo li e banda na vi na yo. Talati na fumuli maboko. Azali koloba yaka. Nazana posa na yo. Alobi yaka. Poto zwa kimia oyo evandi kati na ngai. Yaka. Na yakika pona kolimbiso na masumu te. Na yakika pona kolongolo na mabete. Mena yaki poete na sire restauration ya vie na yo. Azana posa restaurer vie na yo. A changer vie na yo. Batu ba mona yo pe mwasi ya esengo. Ba mona yo pe mama ya esengo. Ba mona yo pe papa ya esengo. Ba mona yo pe mobali ya esengo. Batu ba loba pe pai na yo ke ezaka batendenga baloba ko mwana mobali soki na nakufite ko seka yete. Kasi lelo nga pe na lobi pona botama na bana basi. Soki mwana mwasi na nakufite ko seka yete. Parce que le temps est là. Nzambe azali ko fongola maboko pona koyamba yo. Yesu Masia azali wana pona yo. Ayaki pona yo, ayaki poeta pesa yo kimia. Kimia oyo mokile ko pesa kate. Ndeko nangeze pa ina Christ. Alléluia. Eze pa ina Christ. Ce qu'on dimiye, on dimi ko tambola na ye. Ndeko nanga akofongolela yo. Mandingi si ya lola. Voilà pourquoi le secret ya ba nyonso oyo ba témoignaka kombo na Nzambe. Oyo na lobi otuna bango o imite bango ba oyo nyonso bazali ko témoigner bolamu na Nzambe ba koyebisa yo tokutana na Christ. Batu wana bazana bango lokola yo. Batu wana batambola pe lokola yo. Batu wana penser na bango pe tango mso ezaka lokola yo. Batu wana tango supe na vie na bango ba ignoraki existence ya Christ na vie na bango lokola yo. Kasi ba mikitisa bapusane pa ina Nzambe yo pozana capable ya kosalela yango. Pote un jour biso nyonso tozalaki babungi. Pote un jour biso nyonso tozangaka kimia. Pote un jour biso nyonso tolelaka miteme ezalaka brisé, ezalaka brisé na pasi, ezalaka brisé na kozanga, ezalaka brisé na kolala banzala, ezalaka brisé na kolala libanda. Kasi topusana ke pa ina Christ. Christ wana soka salela nga malamu akosalela malamu. Soka sala bolamu epa ya mama na yo, epa ya papa, epa ya voisin na yo, aza capable ya kosala bolamu wana epa na yo. Car la Bible dit, il ne change pas. Par contre, il est celui qui nous inonde de la joie, de l'esprit de joie. Celui qui nous donne la paix. Celui qui règne dans notre vie. Celui qui fait en nous des choses que les hommes ne peuvent pas faire ou les hommes ne peuvent pas accomplir. Voilà pourquoi aujourd'hui, je te présente encore Jésus pour te rappeler, il te rappelait que Christ n'est pas venu seulement pour te sauver dans les péchés. Il n'a pas venu seulement te sauver pour que tu puisses trouver la place auprès de lui. Mais il est venu pour que tu puisses trouver la paix sur la terre de vivre. Il est venu pour te bénir sur les terres de vivre. Il est venu pour te dire, il t'aime, il t'aimera encore. Que Dieu te bénisse, que Dieu règne dans ta vie, que Dieu soit ton partage, que l'Esprit de Dieu soit rempli dans notre vie, au nom de Jésus-Christ. Amen. Seigneur, merci pour ton amour. Merci pour ta grâce. Merci pour l'amour. Merci pour cette parole que tu continues, Seigneur, à parler dans notre vie. Que tu es venu, Seigneur, pour restaurer chaque cœur qui était brisé, chaque cœur, Seigneur, qui est affaibli, chaque cœur qui est épuisé, Seigneur. Que ton Esprit Saint puisse régner dans notre vie. Parle, Seigneur, car tu es notre Dieu. À toi, notre Dieu, sera la gloire. Bénis chacun et chacune. Bande konanga nyonso ya bazali awe bénir bango. Ba onyoso bazana ligne l'Éternel bénir bango Yahweh. Bénir ya même ba oyo bakolanda retard, même ba oyo bakolanda na YouTube. Yahweh bénir moko na moko oya kopesa sens na parole oyo.
yo za nzambe yawe lokumu nkembo na masanjolo yawe nazongisa epai na yo po etwale mokonzi mpe mobikisi na biso. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse tous mes frères, tous mes sœurs. Maman Rebecca, Dieu te bénisse. Maman Christine, sois bénie. Ah, mon fils Jacinthe aujourd'hui est là. Que Dieu te bénisse. Je sais que tu es fatigué. Mon fils Laurent, Laure. Que Dieu vous bénisse pour votre soutien dans le ministère. Que Dieu soit avec vous tous qui vous êtes en ligne. Maman Kuna, la donna Mafuta. Que Deus vous abençoe a todos vocês que estão en ligne. E a bebê, Mati, bino nyonso boza na ligne, bakombo za musika, nazoko kotanga te, tika nzambe, apambola bino nyonso. Vous soyez bénis au nom de Jésus-Christ et profitons-nous des soleils. Tozonga wasu mercredi tozonga na même heure na 18h ligne na biso fomwami na 5 de démarrer prière na biso. Amen. Yala mama, Nicolo na ngo bando ndingisa bango sur l'église.